Eya na bato mosusu basimbaka bango mpe te na vie. Kanjinga, yo oyebi nga Karine, abanda na ye, nazoyeba mokomo boye. Toye Kisasa, mariage ya mama na 2014 wana, bandi mama bapage na esika azoyebisa nga kutu: "Ah, sœur na mo boye, Henriette Kanjinga, abotikeli mpe babiloko ya bamaquillage, banini banini." Natikelaka mpo nde babiloko ya bamaquillage na 2014. Ayebisanga mwasa joueur boye na boye ya René Makondele, alingi alinga biloko ya bamaquillage trop. Abi nayebeteli ku lisolo na bi, natikeli, nazwa biloko ya bamaquillage, natikela Karine wana, wavanda na ndako ne. Karine akabaa te. Karine ngala mwazwa ya yo, mais ya peso ya yo impossible. Montre oyo osomelanga ti lelo, ya mbongo na ye te, mais ti lelo montre nanga atikala kozwa yango te, parce que atikala obetelanga lisolo te. Ntango obetelanga lisolo nde tantine abeleki na boso na ye kutu kobetela, apréféré azwaki ekabela feli, akakabela bamibali ke aopesa motu. Mais soki azwi problème, ntanga tantine nde nasambela. Nayebisi yo, na banda na Karine, banda bandi makambo na ye oyo na faible commencement, na soutenant Karine banda 2014. Kanjenga, na 2020 emate kita ya Karine, azala wana. Ata kutango blandi nango aza mabe, akoka ofutanga boye te, jamais. Ya solo, mama. Nalela na ndako na nga, Kanjinga, nalela, naobaluka, naolela lokola mwa mokie, naoki kolambela bana nga te. Aotitikela nga mpe audio nayebi yo ndenge ozalaka na miniti oyo, encore okoka makambo te ndenge ezana na bana na kuta, oko kolambela bango te na miniti oyo. Yo zela komona. Kanjinga, so nayoki kaka audio, motema esali pasi. Nasombela bana nga kaka biloko ya libanda, bakomande biloko eye, bakomande biloko eye, biloko yango mpe bakomande boye, nakoki kotiango mpe na monoko na nga te. Nakomomelaka bakoka pamba, elongolanga ata mwa nzala. Nga mpe na ngai nakata na mosesa motu na bana nga. Moko mosuka na lamuka na bi te. Nzambe, zwa contrôle ya makambo. Nzambe, yo futa Karine. Ata na bolamu moko nasala Karine na vie, ata mokolo moko mpe na sacrifier libala na nga mpe ta mosusu naswani na mobali na nga na kati ya ndako mpo na Karine, mpo nalingaka kotika ye te. Nakipa aku te mpo mobali na nga alobi mpo nini, mpo bato balobi. Natala yango te, navanda na ye. Karine akoka ofutanga boye te. Fala ata bolamu moko nasala ye na vie, akoka ofutanga boye te. Na likambo kuta mobali okutu abala yo te, bobota te, eloko te. Et puis nga mo mpe nalingisa ye na era. Est-ce ayebi? Ayebisa wango ngam nalingisa ye na era. Ngam na banda makambo yango, DJ Abdulu témoin na conférence na biblia mibale. Fo bolingana, bosala diya makasi na nde makambo ekendaki kote na yo kuna mpe era abengi yo mpe otie commentaire kuna na nde makambo yango ebandaka. Ngam na bandaka yango. Ye nyonso wana azomonaka mabe, azomonaka mabe. Nandima wana na chérie, makambo ebeleka, napemi kaka lobi na lelo. Bakari telobi kutu, telobi kutu twakilamba Kari, napemi kaka lelo. Lobi ezali dimanche, twaki napemi lundi, mardi, dimanche nde ezalaki ya suka wana, nde eyaki ya sombi esuka likambo. Mama, ti omoni bavideo wana ezosalama, Karine aa na kati ya ndako. Bafrère bazolia, bazomela na bakiti ya Karine. Bazomatisa makolo. Mama bota Karine na kati ya ndako, balie, basisi kolia. Karine alamuki na ntongo, azukoli basani, abongisi. Karine akomi mpenza moto ya mosala ya feli. Omoni boyi domestique nyonso na tanti Karine bima na ndako. Karine elingi obima na ndako te. Karine bima na ndako, tanti na okoka te. Feli alobi: "Bima, kende na ndako na ngai." Kazakendaki ozwa na omela na cuisine. Bima te, bima na kati ya ndako na ngai, bima na kati ya ndako na ngai. Karine wapi obima? Karine alingi obima te. Yapi na mwana nga moto alinga, me oyo kolinga oyo ya Karine na Feli oyo namoni président, namona ata moto nini opartage ne makambo te oyo ayebi Karine asouffrir makasi, nga moko. Nga mpe na banda olinga nabenga nga, alobi: "Ah, na obenga boye." Ee, nabi nabeta kara, nabeta mpe kaka motema ezoswa kaka na mosika. Nga mwana oyo ye nayebi ndenge azosouffrir. Mwana atiaka bafoto na ye na Feli boye. Mokili po namona eloko nini nakosala te, nayoki nabi nani yango na partage makambo ya Carine oyo mpenza ayebi Carine bien, à part moto nakopa po moto mosusu oyo partage nde boye ekomi lokola bozotonga, nzoka eza kotonga te, mais mpe motema esuki. Kasi bamakambo yango mona na bima songisongi kuna na bapoli na balili bosola likambo ndeka ezalaka mwana asali mabe ta mosusu bosololi ekomi songisongi, babimisanga songisongi. Eh, pardon, nabima na vie wana. Bino wana. Eh, nabima na bavie na bango. Bino wana. Ye na bloka ye kala, na bloka ye partout, banda na bloka ye mpe nazwa kimia. Ye aza kaka ndoki wana. Karine, napekisi aposte bafoto na ngai, azotya oyoki kuna esusu ye wana esu na Karine. Karine abenga kutu insiste yango, nayambaki ye kaka, alobi boye, alobi kutu makambo ya colonel ngadi poli oyelinga esu mamba Karine. Nini, mobali na ngai, tosololaka normal, mamba Karine te, oyelinga esu mamba Karine, na bloke ye. Aza songisongi e, amwa mabe ese Karine ngai Karine komemela nga bafille na bino balingi oyo te, komemelanga nga bango te, oza koya koyebisa makambo ya Karine, azoyebi kaka ndoki. Karine kuta alobi boye, Karine kuta alobi boye, Karine kuta alinga bipo oyebisi oza bamama bana, benganga, tunanga basanta bana nanga, koyelanga mama Karine te. Donc azalaki omona ata mokolo wana olamuki bien, quand jingo mwana 1 heure, 2 heures ou bien 8 heures, abandi obenga yo, abenga boye, lisolo ka ya mabe. Karine alobi boye, Karine mpe alobi makambo ka ya mabe yango, yo ozongiselanga mpo obebisela nga journée. Nga bipoli, oza na besoin nakata na mosisa motu to nakufa to nini? Oyeba ata nde nalalaki te. Mama, likambo nini yango? Yebisa Karine asala oyo amoni asala. Soki akosalelanga video, soki akozwa motakala na nga tie na page, soki akosala mpe nini, asala. Po oyo ekobambisa nga eza kaka motakala na nga, lokwa mpe aza ya motakala na nga te. Mama, asala oyo amoni asala. Baza ba mabe, bango nde bapelisi moto, alinga bando opelisa moto yango bongo na Era te. Nayesaka Era, ngani Era kolanda te, Era prend de la hauteur, korépondre Karine te. Puis Karine so asali message, atindeli Poli, moto azwi message, atindeli Era. Mais Era te, nabi Era oechange oyo eloko te, so répondre Era okoti na buzoba tena. Era mpe aza ayoka, asala mpe ayoka mpe nga arépondre mpe te. Baaudio suka oyo Karine atindela Era, Era azongiseli ngango, nga bibi Era avanda nye, mambo elekaki. Yoyebi audio mo atindela Era ke o makila na ngai, olia so makila na nga. Oyebi ke pole banda otinda ngai, natindela yango bafamille ya Feli to natindela yango Feli. Nayebisa ye poli na osala yango te, Karine afuta masumu ne ye moko. Ayebisanga Blandini, omoni video? Na Karine conférence. Ayebisanga mpe natindela yango Feli to tindela yango bafamille ya Feli, Nga nabi, nayebisa poli na osala yango te, tout se paye ici bas, na osala yango te. Poli, ah, ofandi ta mama boye, olala na chambre nango, ya obaluka na mbeto lokwa soni. Pousse-toi là-bas, va faire pipi, lève-toi, va faire pipi. Enfin, va faire pipi, lève-toi, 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 va faire pipi. Si tu fais pipi c'est mon lit aujourd'hui, je vais couper ton zizi. Allez, va faire pipi. Mama, vanda na yo. Balingani te nde baza wana, balingani na bango te. Polisi eza vanda na Karine na baranki na mamba bawata ndenge asiba na wata batikala. Balingani na bango te. Ale baya kobimisanga songisongi, bokobenga tosololi likambo ya mwana ndenge ezalaka kaka. Toza biso toabata cabinet, so mwana asali mabe tokosolola, so likambo ya mwana adekone tokosolola. Toabata cabinet, toyebi ke ebima libanda te, mabe nde ebima libanda cabinet. Siko so tosololi likambo ya mwana, ekomi Blandini songisongi na ndeni. Bino bobengaka, boloba maba Karine te. Nalobi boye, omoni problème ezala, Karine aza leki neti bomambo. Karine asouffre makasi. Eya na bato mosusu basimbaka bango mpe te na vie. Kanjinga, yo oyebi nga Karine abanda na ye, nazoyeba mokomo boye, toye Kisasa, mariage ya mama na 2014 wana, bandi mamba page na esika azoyebisa nga kutu, ah, sœur na mo boye, Henriette Kanjinga, abotikeli mpe babiloko ya bamaquillage, banini banini, natikelaka mpo nde babiloko ya bamaquillage na 2014. Lokuta, mama. Ayebisanga mwasi joueur boye na boye ya René Makondele, alingi alinga biloko ya bamaquillage trop. Abi nayebeteli kuliso na bi natikeli, nazwa biloko ya bamaquillage, natikela Karine wana avanda na ndako ne. Karine na défaut, Karine akabaa te. Karine ngala mwazwa ya yo, mais ya peso ya yo impossible. Montre oyo osomelanga ti lelo ya mbongo na ye te, mais ti lelo montre nanga natikala kozwa yango te, parce atikala obetelanga lisolo te. Ntango obetelanga lisolo nde tantine ebeki na boso na ye kutu kobetela, apréféré azwaki ekabela Feli, akakabela bamibali ke aopesa motu. Mais soki azwi problème, ntanga tantine nde nasambela. Nayebisi yo, na banda na Karine, banda bandi makambo na ye oyo na faible commencement, na soutenant Karine banda 2014 Kanshinga na 2020, emate kita ya Karine azala wana. Ata kuta yango blandi nango aza mabe, akoka ofutanga boye te, jamais. Ya solo, mama. Nalela na ndako na nga Kanjinga, nalela naobaluka, naolela lokola mwa mokie, naoki kolambela bana nga te. Aotitikela nga mpe audio nayebi yo ndenge ozalaka na miniti oyo, encore okoka makambo te ndenge ezana na bana na kuta, oko kolambela bango te na miniti oyo. Yo zela komona Kanjinga. So nayoki kaka audio, motema esali pasi. Nasombela bana nga kaka biloko ya libanda, bakomande biloko eye, bakomande biloko eye, biloko yango mpe bakomande boye, nakoki kotiango mpe na monoko na nga te, nakomomelaka bakoka pamba, elongolanga ata mwa nzala. Nga mpe na ngai nakata na mosesa motu na bana nga. Moko mosuka na lamuka na bi te, Nzambe zwa contrôle ya makambo, Nzambe yo futa Karine. Ata na bolamu moko nasala Karine na vie, ata mokolo moko mpe na sacrifie libala na nga mpe ta mosusu naswani na mobali na nga na kati ya ndako mpo na Karine, mpo nalingaka kotika ye te. Nakipa aku te mpo mobali na nga alobi mpo nini, mpo bato balobi, natala yango te. Navanda na ye. Karine akoka ofutanga boye te. Fala ata bolamu moko nasala ye na vie, akoka ofutanga boye te. Na likambo kuta mobali okutu abala yo te, bobota te, eloko te. Et puis nga mo mpe nalingisa ye na era. Est ce que ayebi? Ayebisa wango ngam nalingisa ye na era. Ngam na banda makambo yango, DJ Abdulu témoin na conférence na biblia mibale, fo bolingana, bosala duya makasi na nde makambo ekendaki kote na yo kuna mpe era abengi yo mpe otie commentaire kuna na nde makambo yango ebandaka. Ngam na bandaka yango. Ye nyonso wana azomona kaka mabe, azomona kaka mabe. Nandima wana na bachéri, makambo ebeleka napemi kaka lobi na lelo. Bakari telobi kutu, telobi kutu toki mambo Bakari, napemi kaka lelo. Lobi ezali dimanche, toki napemi lundi, mardi, dimanche nde ezalaki ya suka wana, nde eyaki ya sombi esuka likambo. Mama, ti omoni bavideo wana ezosalama, Karine aa na kati ya ndako. Bafere bazolia, bazomela na bakiti ya Karine. Bazomatisa makolo. Mama, Karine na kati ya ndako, balie, basisi kolia. Karine alamuki na ntongo, azukoli basani, abongisi. Karine akomai mpenza moto ya mosala ya Feli. Omoni boyi domestique nyonso na tanti Karine bima na ndako. Karine elingi obima na ndako te. Karine bima na ndako, tanti na okoka te. Feli alobi bima, kende na ndako na ngai. Pardon, kokata te, naki ozwa mai omela na cuisine. Bima te, bima na kati ya ndako na ngai, bima na kati ya ndako na ngai. Karine mo wapi obima? Karine alingi obima te. Nabi ete na mwana nga moto alinga me oyo kolinga oyo ya Karine na Feli, namoni ekomi likambo, namona ata moto nini opartage ne makambo te ayebi Karine asouffrir makasi, nga moko. Nga mpe na banda olinga nabenga nga, alobi ah, na obenga boye nabi nabeta kara, nabeta mpe kaka motema ezoswa kaka na mosika. Nga mwana oyo ye nayebi ndenge azosouffrir. Mwana atiaka bafoto na ye na Feli boye, atiaka bafoto na ye na Feli, mpo namona eloko nini nakosala te. Nakoki nabi nani yango na partage makambo ya Karine oyo mpenza ayebi Karine bien, à part moto nakopa, mpo moto mosusu oyo partage ne boye ekomi lokola bozotonga, soki eza kotonga te, même motema. Kasi bamakambo yango yango mona na bima songisongi kuna na bapoli na balili bosola likambo nde eka ezalaka mwana asali mabe ta mosusu bosololi ekomi songisongi babimisanga songisongi eh, pardon nabima na vie wana eh, eh, nabima nabima na bavie na bango ye na bloka ye na bloka ye kala na bloka ye partout. Banda na bloka ye pe nazwa kimia eh. Ye aza kaka ndoki wana Carine napekisi aposte ba photo na nga azotia oyoki kuna esusu ye wana esusu na Carine. Carine abengi nga kutu a insiste yango nayambaki ye kaka alobi boye alobi kutu makambo ya colonel nga bi poli oyeli nga esusu mamba Carine ye mobali na nga tosololaka normal mamba Carine te oyeli nga esusu mamba Carine na bloke ye. Aza songi songi eh. Amwa mabe ese Carine ngai Carine komemela nga ba fille na bino ba milieu oyo te komemela na nga bango te oza koya koyebisa makambo ya Carine azobi kaka ndoki. Karine kuta alobi boye Karine kuta alobi boye Karine kuta alobi abi po nayebisi yo ake oza ba mama bana Benga nga tuna nga ba santa bana na nga koyela nga mama Karine te. Donc azalaki omona ata mokolo wana olamuki bien. Quand jingo mwana 1 heure 2 heures ou bien 8 heures abandi obenga yo. Abenga boye lisolo ka ya mabe Karine alobi boye Karine pa alobi makambo ka ya mabe. Yango yo ozongisela nga. Po bebisela nga journée. Nga bi poli oza na besoin na kata na musisa mutu to na kufa to nini? Oyeba ata nde nalalaki te mama. Likambo nini yango? Yebisa Karine eh, asala oyo amoni asala. Soki akosala nga video, soki akozwa motakala na nga tie na page, soki akosala pe nini, asala. Po oyo oyo ekobangisa nga eza kaka motakala na nga, lokola pe aza motakala na nga te mama, asala oyo amoni asala. Baza ba mabe. Bango nde bapelisi moto. Alinga bando pelisa moto yango bongo na Era te. Nayebisaka Era nga bi Era kolanda te. Era prend de la hauteur. Ko repondre Carine te. Puis Carine soki asali message atindeli Poli, Poli azwi message atindeli Era. Mais Era akomi repondre te. Na bi Era ko echanger eloko te. So repondre Era okoti na buzoba. Tellement Era pe aza ayoka asala pe ayoka pe nga a reponda pe te. Ba audio suka oyo Carine atindela Era. Era azongiseli nga ngo nga bibi Era vanda nye. Mambo ngo elekaki. Yoyebi audio mo atindela Era eh, ke o oh, makila na ngai olia so makila na nga oyebi ke pole banda otinda nga natindela yango bafami ya feli to natindela yango feli nayebisa poli poli na osala yango te karine afuta masumu ne ye moko eh, ayebisa nga blandini omoni video Eh, ayebisa nga mpe natindela yango feli to tindela yango bafami ya feli hmm? Nga babi nayebisa poli na osala yango te, tout se paie ici bas, na osala yango te. Poli ah, ofandi ta mama boye olala na chambre na nga oya obaluka na mbetu lokola soni pousse-toi là-bas, va faire pipi, lève-toi, va faire pipi, va faire pipi, lève-toi. Lève-toi, lève-toi, va faire pipi. Si tu fais pipi sur mon lit aujourd'hui, je vais couper ton zizi. Allez, va faire pipi. Mama, na yo. Balingani te nde baza wana balingani na bango te polisi kaka mwana kari na baranki na mamba bawata ndenge asibana na wata batikala Balingani na bango te ale baya kobimisa nga songisongi bokobenga tosololi likambo ya mwana ndenge ezalaka kaka toza biso toabata cabinet so mwana asali mabe tokosolola so likambo ya mwana abekone tokosolola toabata cabinet toyebi ke ebima libanda te mabe nde ebima libanda cabinet siko so tosololi likambo ya mwana ekomi blandini songisongi na ndeni bino bobengaka boloba maba Karine te. Nalobi boye omoni problème eza wana Karine aza leki neti bomamu. Karine asufri makasi. Eya na bato mosusu basimbaka bango mpe te na vie kanjinga. Yo oyebi nga Karine abanda na ye nazoyeba mokomo boye toye Kisasa mariage ya mama na 2014 wana abandi mamba page ne sika azoyebisa nga kutu ah sœur na mo boye Henriette Kanjinga abotikeli mpe babiloko ba maquillage banini banini natikelaka mpo nde babiloko ya ba maquillage na 2014. Ayebisa nga eh, ayebisa nga mwasi mwasi joueur boye na boye ya René Makondele alingi alinga biloko ya ba maquillage trop abi na ebeteli ku lisolo na bi natikeli nazwa biloko ya ba maquillage natikela Karine wana avanda na ndako ne. Karine na defo, Karine akabaa te. Karine malamu azwa ya yo, mais ya peso ya yo impossible.